DRC 24, la voix du Congo, vous dit encore une fois de plus bonjour. Et merci de nous revoir encore aujourd'hui, chers internautes. Voilà. Tolobeka mikolo toana système ya ba analyse tozosala. Ba analyse ni tozosala oyo toluka to découvrir mwa makambo ebele parce que eloko oyo euti kokomela la team Wata d'Héritier Watanabe, je pense que tout le monde, presque dans le monde entier, baza touché et ils sont choqués. Et ça, bango passe parce qu'on risque de perdre quelqu'un. Moto akokufela pe makambo po c'est pas facile de dépenser. Après avoir dépensé, il fallait qu'on atteindre but ou bien objectif pour atteindre en côté, après bosuki na nzela. Donc ça fait tellement mal. Alors j'en profite directement de dire un grand merci à tout le monde qui me soutiennent sur cette chaîne DRC24, la voix du Congo, une nouvelle chaîne. Voilà, aujourd'hui on essaie un peu de parler maintenant. Toloba lelo tobeta mwa masolo ya Karine Mokonzi. Tosali mwa analyse sur Karine Mokonzi. Maintenant, on va essayer de voir si réellement, chers internautes, Karine Mokonzi ye nde aza parfois moto bato baobenga lelo moto ya libabe, ye moto amemi libabe na kati ya la team Wata d'Héritier Watanabe. Voilà, merci encore à Givenchy Ntoya, le père des jumeaux congolais, Tour d'Europe. Voilà, merci à toi mon frère, merci à Duvenal Kakou, le patron canadien, merci à toi aussi, sans oublier Damsi Lissala Ilumbe. Voilà, on est ensemble sur DRC24, la voix du Congo. Continuez de vous abonner, une nouvelle chaîne d'analyse. Tout ça, on a vu sur l'émission, mais mingi mingi ba analyse pe ça bien. Voilà, si on fait ça. Alors rapidement, on va essayer de voir tout ça dans les commentaires, il y a tout partout partout dans le monde entier, dans les pays belé ya Europe. To mekampe ko balancer yango parce que bango bato basengi mingi mingi na artiste musicien Héritier Watanabe alongola Karine Mokonzi pembeni na ye. Balobi Karine Mokonzi nde amemi libabe na la team Wata. Karine Mokonzi azofinga ba musicien congolais. Karine Mokonzi azofinga bana poto. Or bana poto nde basalaka ye. Voilà, c'est un peu ça. Et rapidement aussi tozo kende malembe malembe. Balobi Karine Mokonzi nde aza à la base ya ba refoulement wana, vu a partageaki lisusu visa ou bien alobaki makambo mosusu na émission na ye oyo ezalaki suivi par une personne. Je pense que je vais balancer ba audio nyonso ya batu, bokolanda yango bino moko, cher internaute, partout où vous êtes, bokolanda yango, boyoka ba commentaire ya batu nyonso nde basali, mutu na mutu apesi ba raison na ye. Alors aujourd'hui, moi je vais pas beaucoup parler, donc beaucoup plus na otikela bino nde boyoka bato basenga nde na Héritier Watanabe alongola Karine Mokonzi pembeni na ye. Alors tozo balancer déjà ba audio. Merci à vous, merci encore. Tolanda attentivement ba audio oyo bato basali, ba demander kaka na Héritier Watanabe. Bango baleli misu, balobi non, c'est l'artiste musicien Héritier Watanabe nde atindaka ye afinga ba musicien congolais, parce que Héritier ayebi bien Karine Mokonzi afingaka Fabregas, atikaka ye, afingaka Werrason na chaque émission na ye ya dimanche, afingaka na gare centrale, Karine Mokonzi afingaka Fally Ipupa, surtout émission oyo euti koleka le dimanche dernier. Voilà, merci. Donc voilà, misu balobi bongo wana eza ba raison, ba misu ba pousser, ba misu balobi non, Héritier Watanabe ye moko na émission, ye moko soki aleki na émission alobaka makambo mosusu. Héritier Watanabe aloba makambo mosusu, mais soki Karine aleki pa aloba makambo mosusu. Donc toza en paix dans les pétrins place wana, on ne sait pas si réellement c'est l'artiste musicien Héritier Watanabe nde atindaka Karine Mokonzi, toyebi te. Alors à part ça, balobi Héritier Watanabe rencontre na ya ye na Fally Ipupa na kati ya avion, bayebi oyo basololaki, bato bazo regretter, balobi non, bayeba eke makambo ya kofingaka Fally Ipupa epa ba musicien Héritier elinga kosila. Balandi Diego Milito, balandi ba musicien ebele, alors bamoni kaka ke ba crèche ezali. Alors fidèles internautes, suivez maintenant les commentaires. Oyo euti de part et d'autre na monde entier, bacommentaire nini bato na bato basali mpona makambo oyo? Karine Mokonzi, lere asalaka makambo wana, yango eza analyse moko boye na kosala mpo na nga. Karine Mokonzi, ndenge asalaka makambo wana, moi j'aimerais savoir, est ce que Héritier ayebaka makambo wana te ou ayebaka makambo wana? Parce que je peux pas comprendre que quelqu'un qui travaille pour toi aza attaché de presse na yo et afingaka baartiste mosusu oyo yo moko na tele ntango olekaka korespecta koloba aza grand artiste. Mais Karine Mokonzi afingaka bango tout le temps na baémission na ye. Je sais pas si Héritier suit ça ou pas, mais moi je pense qu'il est informé, il est au courant de tout ce qui se passe par rapport à nde makambo Karine alobaka wana. Ya liboso, je pense que Héritier ayebi makambo wana. Secondo eza que soki Héritier alandaka makambo Karine Mokonzi asalaka te, alandaka makambo Karine Mokonzi asalaka te, c'est le temps, c'est le moment ya kovérifier ke makambo Karine Mokonzi asalaka ou bamessage bato bakomisaka ye, bamessage que Karine Mokonzi alobaka mabe, comme l'autre vient de dire en haut là, je sais pas son nom, il vient d'intervenir en disant que bafan mosusu bakozala bafan na Wera, ya Fally, ya Kofi, ya JB, je sais pas qui, bato oyo Karine Mokonzi afingaka, baartiste ya minene na mboka, moto akozala na connaissance mpe na ambassade na bamondo ebele. Héritier vient de commencer sa carrière, il a besoin de se produire à plusieurs reprises, plusieurs dates et tout. Donc on a posa ba date. Et là moto mosusu akoya na lisolo ya bien mpona Héritier, mais kaka makambo ya Karine kaka ekosala ke moto akopesa makambo wana, contrat wana na Héritier te. Donc c'est pour dire que Karine Mokonzi aza lokola mwa moto moko boye azofreiner team Wata, parce que orchestre wana eza bien, Héritier aza bon, aza na talent et mbuya lokola mbuma mabe. Regardez ce qu'elle a fait à Fabregas, akomisa Fabregas na bandenge tout. Fabregas, maître mokonzi ya bamusicien ya Congo tout, lelo Fabregas aza wapi? Akoma obenga ye mochopi, aridiculiser Fabregas na baniveau tout, ce qui veut dire que elle fera pareil pour Héritier si baza lisusu ensemble te, babebani. Donc wana mpena avis na nga, nayebi eza molai, mais Ok, merci. Ça, c'était premier commentaire. Il y a la première personne, Oya Poussaki. C'est quelqu'un qui est en France. Voilà, merci. To continuer na ba commentaire ya batu toyeba. Moto azoboma la team Wata wana, c'est Karine Mokonzi. Ya petit wana aza fragile, ye bato oyo azofinga, tozala nanu réaliste. Bino bozalaka koso basali eloko boyera, tozala réaliste. Karine aza na team Wata. Karine afingaka Wera, afingaka Fally, donc totya na Fabregas te. Mais ntango ozoli azofinga wana, asalaka mpa Héritier, Héritier aéduquer ye, mpo makambo nyonso soki ezoke liboso te, eza carré. Mpo ntango ofinga moto wa Wera to Fally, babiloko makambo eke liboso te, parce que Wera na Fally, totya na Wera, Wera aza na bafanatike oyo akokufa mpona Wera, oyo ye moko kuta yebi te. Sikoyo ntango oluka exemple neti ya voyage oyo olingi ovoyage, okende neti États-Unis, fanatique ya Wera moko boye, exemple asalaka na ambassade to nini, alie mpena bino biteye, moto oyo akoleka te afingaka Wera. Donc asali neti motema mabe, akase yo na nkombo ya Wera mpo aza fanatique ya Wera to ya Fally. Yango wana makambo na ya la team Wata kosimba te, mpo etanke Karine amemeli yo libabi, aza kaka wana, ozo comprendre. Donc faut petit wana baéduquer ye ou soit babengana ye. Pacho RFI na émission aza baki États-Unis, Pacho RFI afukamaki na sabika bokoma États-Unis totala. Donc omonake motu moko boye, baennemi baleki ebele, bazofreiner ye. Ntango bazofreiner, bazofreiner na la team. Donc faut alongekisa, azodépenser ebele, azokotisa mokie, bande orchestre bande eza kaka nde ezalaki. Héritier azalaka na maison mère, bacar banini bavanta, me banda longwa. Car nini Héritier asombi? Donc faut voir que moto wana azo dépenser mais azokotisa rien. Eh, oyebi Pierre soki plus 243 eh, ozoloba na yo bien mais ya lokola nakoloba ndesi nini, oui, bayebi bango basalaka baleader eza ata Sankara ntango alekaka finga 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 na ndenge toyebeli vie Ngiama na sur TV. Ngiama moto atinda Sankara, ok, Sankara kende ya TV fingi Héritier, ke na TV finga JB, ke na TV soki bolobake tokanga bango na Bandundu, tosala boye, ozo comprendre. Nga na ndimi te eza bango moko omoni ya lelo bayebi na bango what's going on, bayebi na bango makambo ezoleka, mais eza te ke batindaka bango. Yo oyebi te ntango mosusu nde bakendaka wana bagangela gangela bango ntina niveau Sankara mikolo alobi aofinga so motu te boye na boye. Oyebi ntango mosusu oyeba moto ayebisaki no tika osala boye, esi osala boye, ozo comprendre. Héritier, oui, amonaka na ye, mais eloko ya so elobami déjà, ozo comprendre. Karine Mokonzi aza impoli wana vraiment, nayebi te nati mwasa tobaye tomona mosala nyonso, tomona mosala na importance na groupe na biso te. Ayokisa biso soni, emela biso malheur libabi, c'est ça. Nalali lobi. Bon, question faut na répondre yango mpo naza moto ya team Wata, ozo comprendre. Ouais, Karine Mokonzi wana aloba yango toujours, c'est un fujibu un nano na la team Wata esi tobaye ye et un tobaye déjà makambo ebele asalaka. Eza te Héritier atindaka ye makambo ebele asalaka, eza ye moko na esprit oyo akóma nango. Soki mpe Dingo atya ye, donc ye mpona ye akoloba na motu nyonso eloko alingi, akosala eloko te. Karine Mokonzi amakaka motu tu, motu tu aza na respect te, ozo comprendre. Soki bolobi Héritier atindaka Dadi Mula wana, ça va, po Dadi Mula porte parole na biso, ozo comprendre. Karine Mokonzi afingaka Fally, abengaki PD akomaki na États-Unis, atiaki yango na page na ye soki na Facebook na ye, abengi Fally, abengaki Fani, afingaka baFabrigas, afingaka bawira koko, ozo comprendre. Eza te yango nyonso eza Héritier moto atindaki. Kende benga Fally PD, finga Fabrigas, finga Werason, sala boye, sala boye. Non, Karine Mokonzi eza ye moko aza impoli, eza nature na ye, ozo comprendre, c'est un peu ça. Nakaloba boye mpona kote ya kofinga bamusicien, ngai mpo na nga façon namonelaka yaka Héritier batindaka ye, parce que so otali bien, Karine aza bête te, parce que naza wana atravala na kati ya la team Wata. Donc jamais motu moko botravala kati ya orchestre mofongo pakala okoki jamais kokende kofinga bamusicien mosusu sans accord ezala ya chef na bino. Normalement yaka bongo, ezaka comme neti mwa exemple ya Mark House oyo si alekaka bato afinga bamusicien na Ferre, azalaka d'accord, ayebi nyonso. Donc Karine, Héritier batindaka ye, parce que moto afingaka na pena ebimaka epe Héritier. Sikoyo depuis kaka Wata bakutanaka na Dicap likolo, kaka bakutanaka likolo mpona natalaka émission Karine Mokonzi chaque dimanche, somonaka ntango dimanche, tala yango mardi na minuit, rediffusion nango. Aketiaka susu Dicap kutu te, dimanche kutu elobi awa ayambaki Montana, mais vraiment mosusu aloba sur Fally. Donc eza ba mosusu kena tokoloba yango mingi boye te. Héritier ayebaka bamotu kaka moko asalaka, ebi atindaka ye. De la presse, mpo na ngai Karine Mokonzi aza motu moko asalaka nika basentiment, asalaka basentiment et puis korefle Karine Mokonzi eza na baprocédure ebele. Un, aza non impoli. Deux, invitation bapesaki Héritier Watanda bakende obeta na States ezalaki invitation ya mariage e fille wana bande kobala Olga wana azalaki no divorce te na mobali ni depuis Angola. Carine Mokonzi nde ezalaka kaka bilobaloba na ye, akomolobaloba na TV, oyo toke mariage na States, na mariage ya Olga, tokende mariage bona boye. Donc mobali na ye wana ayoki etaki basola pe bien na la pulga, donc voilà, ebenda yango makambo ebele ebele. Et puis Carine Mokonzi, eza yango te ke Héritier moto atindaki asala makambo wana, non. Héritier moko so bolandaki émission na ye ya dimanche avant bakende States, ye moko kutu alobaka Carine Mokonzi aza motu moko ye moko mpe akomprenaka ye te. Tala kaka akumisa affaire Ebola, aleki bamusicien nyonso na oyemba, tandis que Carine Mokonzi aza attaché de presse ya Héritier. Donc voilà, bamakambo ba Carine Mokonzi wana eza makambo, donc ekota mpe na bascience na ye, esengaka ye asala bongo mpona azala ndenge kaka aza wana. Donc voilà. Autre part, na réponse na nga ke nakoloba ke eza te ke la pulga moto atindaka ye asala makambo wana. Ça veut dire ke ye aza chroniqueuse, donc ayebi le pourquoi ke azoloba bongo. En plus ke azolakisa mwa défi moko ya kodéfi bato, ke aprouve ke bato ye azokende États-Unis mpo bato basentir ye quoi. Ça veut dire ke eza bongo ke eza lowa neti la pulga nde moto atindaki, non. Ezali ke comportement na ye ndenge aza bongo, mpo aza chroniqueuse, mpo alingi ke aprouve ke bato ye nde moto akoki États-Unis, amati avion mpo bato basentir ye ke c'est Karine Mokonzi. Voilà ke donc c'est ça ya nango kuti la pulga nde moto alobaki, non. Eza ke teke ye nde moto amemi makambo na ye ke ya polémique, bato basentir ye azwi visa. Donc voilà. Ok, merci. Bouti olanda ba commentaire ya tout le monde. Le commentaire ya batu basali biso signe partout, eza tellement ebele. Tosende tozwi kaka quelques commentaires. Voilà, si on peut ça, et batu baosenga kaka na Héritier Watanabe azala mayele, vu que bato bazofinga tellement baza na ba relation ebele et que la musique marche toujours na ba relation. Ekozala na moto afali, akozala na besoin produire Héritier, tellement Karine Mokonzi afingaka ye, moyen produire Héritier et ezala te. Donc voilà, si on peut ça, na moto moko alingaka mingi Werrason, Koffi Olomide, Fabregas, vu le comportement ya ndeko na biso ya mwasi Karine Mokonzi, et que moto wana ekoki kokanga mpe banzela mpona Héritier a avancé, parce que il est en train de beaucoup dépenser nde ndeko mosusu alobi, mais azokotisa mingi te. Donc voilà, oyo badépensaka mpo kotisa. Donc merci à tout le monde d'être ensemble avec nous et d'avoir répondu à notre demande. Voilà, merci, je vous love tellement bien et continuez de vous abonner sur du RC24, la voix du Congo. Voilà, je vous love tellement grave. La suite au prochain numéro. Maintenant, tokosala système moko, tokosala, tocontinue kaka na baaudio. Bientôt là, tobanda déjà kobima, bomona biso mpe kala mingi te. Donc voilà, et je pense.